Bonjour, chers bien-aimés. Je bénis Dieu qui nous permet aujourd'hui de nous retrouver encore une fois en ce jour. Avant tout, banda programme Nabiso, toko bonde la Nzambe, pote Nzamba kamba biso, musala na yekende liboso. To bonde li Nzambe na bomoi. Éternel notre Dieu, aux Nzambe na nkembo, Nzambe na bomoi. To komisio pona tango opesi biso, tozala liboso na yo Nzambe na bomoi. Na tiki programme na maboko na yo Nzambe, yonde ozali Nzambe obandaka likambo. Yonde ozali Nzambe pe na continuité. Tozali na confiance na yo ete Nzambe. Na kombo na Yesu Kristo, na nzela molimo na Homo Santo, gloire na yo eke se manifeste na pokwa lelo. Na yebi kopambola bandeko nyonso o bavandi na kati ya bikuke na bango. Seigneur Jésus, pambola bango. Fongola bango, compréhension na bango. Pona koyoka parole oyo kozala transmis na mokolo ya lelo. Na terre ni ba parole na terre puissance nyonso ezali ya ennemi. Na détruire o nyonso ezali ko confesser kombo ya Yesu Kristo te. Na rendre nul et sans effet pouvoir nyonso ya adversaire. Na tomboli kombo na Yesu Kristo likolo ya bakombo nyonso. Éternel Yahvé Dieu, tika ete o régner na kati ya plateau oyo. Bana na yo bapambola mabipai nyonso bakutami na ere oyo. Na kombo na Yesu Kristo yango tobondeli. Amen. Chers bien-aimés dans le Seigneur, Nzambazo lokumo pour apesi biso opportunité to kutana lisusu na mokolo ya lelo to partager parole ya Nzambe ezali parole moko ezali ko édifier biso ko encourager biso mais avant toute chose na kina ko remercier bandeko nyonso oyo bazali ko soutenir biso na encouragement na ko soutenir que programme oyo continue na grâce na Nzambe. Merci pour la encouragement na bino, merci pour la participation na bino, merci pour la contribution na bino, les émissions na bino, ezali na ngolu ya Nzambe na nzela na bino. Nde Nzamba zo sala que programme oyo et continue. Nzambe à travers toujours na batu. Sans batu musala Nzambe awa na mokili elingaki ezala lolenge mosusu. Mais natondi Nzambe parce que Nzambe oyo akela biso azako se servir na batu na ye pour y permettre que musala na ye ekende liboso, musala na ye e avancer, musala na ye ekende liboso, batu bazala changer, batu bazala transformer, batu bazala reconforter. Merci mingi pour na soutien na bino, ba text message na bino bokomaki, Nzamba pambola bino, Nzamba pambola bino na ba vie na bino. Merci mingi, que Dieu vous bénisse abondamment. Et au même moment, j'aimerais aussi encourager tous nos bien-aimés, nos partenaires. Cela veut dire bandeko nyonso o ba zui engagement ya ko soutenir biso, bipa nyonso bozali na bandako na bino. Vraiment naza ko encourager bino que soutien na bino ezali vraiment toujours souhaité vraiment tango nyonso. Yango bino nde botindi biso, bino nde botindi bosali ete programme oyo ezala. Yango wana programme oyo ezo continuer. C'est parce que Matteo ezo tema na programme oyo ezali ko réconforter bino. Ezo mema restauration na vie ya bato ebele. Ezo transformer destinée ya bato mingi. Yango Nzamba pambola bino et puis bo continuer yango Nzamba koyeba kosala so koleka na ba vie na bino. Tolobelaki ne bandele te Nzambe azali na posa ya ko restaurer vie ya moto. Tobandaki yango dès le début, mais Nzambe na biso azali Nzambe na bomoi. Azali Nzambe akosaka te, liloba na ye ezali nguya. Bien-aimés dans le Seigneur, Bible elobi que vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Bokoyeba solo
solo ekoyeba kokangola bino. Liloba ya Nzambe eza centre ya makambo nyonso. Soki ozali attaché na parole ya Nzambe, parole ya Nzambe ekokoyisa yo te. Parole ya Nzambe ekosala te o échouer. Parole ya Nzambe ekorelever faiblesse na yo. Parole ya Nzambe ekobwaka yo te. Parole ya Nzambe ekorejete yo te. Bato ya mokili bakoki korejete yo. Mais liloba ya Nzambe oyo yoko okokonsome, liloba Nzambe yoko yoka ekoyeba ko maintenir yo. Parce que Bible elobi ete Yesu Kristo Satan tantaki Yesu alobi na Yesu boye zwa mabanga oyo bongolango ekoma mapa. Yesu alobi que l'homme ne vivra pas seulement de pain mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Moto akobikaka kaka na lipate kasi na liloba ya Nzambe, liloba maloba oyo ezali kobima na monoko na Nzambe. C'est ça notre nourriture, yango de belei na biso. Yango de soutien na biso. Ata na tango ya faiblesse, ata na tango ya fatigue, ata na tango ya erreur, ata na tango ya éloignement, ata na tango ya rapprochement, liloba ya Nzambe nde esimbi bavi na biso. Liloba ya Nzambe nde ezongisaka biso na nzela. Liloba ya Nzambe nde ezali nzela po na biso. Po Nzambe alingi ete moto abika me moto abunga te. Nzambe apambola bino bipai nyonso bozali et journal lelo bokozala encore une fois béni pour la parole de Dieu. Cette parole qui est capable de restaurer la vie de quelqu'un. Cette parole qui est capable de transformer toutes choses. Mais nous allons lire aujourd'hui quelque chose qui va t'encourager. Tokomi lelo, tozokota bientôt, tokoma na fin de l'année, tokota na année asika 2016, mais ngana yo tokokote lango lolenge nini. Encouragement nanga ya koloba ete ngana yo tokota na mbula ya sika na losambo na koyeba ko glorifier Nzambe, koyeba ko adorer Nzambe, koyeba ko exalter kombo na ye po tozali na temps moko o ezali que soko négliger vie à prière ezali très dangereux pour na bomo inayo. Oyebite oye koya lobby to après lobby mais milengela na kati ya nzela losambo. Nzambe na bomoi akoyeba kobatela yo tango nyonso. Na tango tolobelaki la fois dernière, la semaine passée, to vandelaki eloko moko ezalaki important. Tolobelaki likambo etali mokeli na ekela monaye. Ezali partage moko tokoki koumela, tokoki kozwa ta ebele, mais la télévision demande beaucoup d'argent, mais Nzambe na biso, azan Nzambe na bomoi, akopesa biso opportunité, toyeba ko évoluer na rythme na ye. Mais pour dire aujourd'hui que ce qui tolobelaki mokeli na ekela monaye, chers bien-aimés dans le Seigneur, ezali na cadre kaka ya restauration ya vie ya moto. Ya libération ya vie ya moto. Moto akozala kangami, moto akozala atungisami, moto akozala abungi nzela, moto akozala na ba question ebele aza komituna na vie na ye. Mazotuna Nzambe. Na makambo oyo ezokomelanga na bomoi nanga, réponse ezali wapi. Mais réponse nyonso ezali kati na makomi ya Nzambe. Ce qui tolobelaki ekele mokelina ekela monaye na ekela monaye, c'est parce que toyebi ete to koti na phase moko ezali peut-être phase finale. Oto bengi la troisième phase. Mokolo to kokota na likambo etali enlèvement. Soki vraiment ndeko moi si peu mobali, ozana posa vraiment oyo kamate enlèvement na mozindo nango na ba détail nango
tokoyeba comprendre kotala eloko ebenga oto bengi les signes des temps. Tokokota na ba détail ya ko comprendre temps nini yango toza ko vivre, saison nini yango toza ko vivre. Mais eza yango nde tokolobela lelo te, mais je suis seulement passé par là pour encourager ndeko moko que l'enseignement na ezali koya. Ezali koya na mikolo yo soki nzamba permettre biso. Et c'est pour cela que je vous demande de nous encourager financièrement pour tozali na ebele ya koloba. Oyo nzambe atie na kati na motema na ngai. Je pense que bokozala béni et que bokozwa vraiment enseignement, ya enlèvement et que pesa bino esengo na motema et que pesa bino kimia na mitema pe bokozala na esengo ya kozela retour ya Jésus. Et puis bokozala na kobanga ata mokete, boko tremble te, boko ningana te. Et puis tokoyeba kolobela comment éviter les pièges. Oezo sale manatango ya lelo, oezali que le monde entier commis, tout le monde surveille tout le monde. Moto nyonso akomi kotia misu na na vie ya moto mosusu. Donc tozali na période moko très sensible na histoire ya monde. Oye sengeli yonde ko mwasi mbali yeba komilengela. Yeba komilengela. Ne fais pas confiance à quelqu'un facilement. Ndenge tolobaki na mikolo lekaki que moto yo ko tendre loboko na yo. Moto ya koki ko senga yo secours. Moto ya koki ko crier bikisanga yi naza ko noyer. Moto wana après yo ko benda ye na mai ko bimisa ye na libongo. Moto wana aza capable oko découvrir que o sauvaki moto yo ba sauvakate. Obikisaki moto babikisaka te. Obikisi mbeli na yo moko. Obikisi pasi na yo moko. Oye kolanda na vi na yo. Yango lokola tokomi na temps, tokomi na ba temps moko sensible. Na lobi te ke tokomi na fin du monde, mais tokomi na temps moko oye ezali ya ba modification. Ya ba changement. Ya makambo moko, makambo ebele ezoleka na mokili. Et sengeli omilengela à 100%. Ezali malamu pona bomo inayo et ko batte la vie na yo. Nous allons évoluer aujourd'hui par la grâce de Dieu pour nzambaza na posa pour totanga mokanda na ye na livre ya plutôt na livre ya psaume na verset chapitre 66, verset 19 à 20. Psaume chapitre 66, verset 19 à 20. Tokotanga Biblia pour te comprendre le nini Zambé abongise le biso mokolo lelo. Je vais lire ça rapidement pour gagner temps. Bible le bin biso boye. Le Seigneur ne m'aurait pas exaucé, mais Dieu m'a exaucé. Il a été attentif à la voix de ma prière. Béni soit Dieu qui n'a pas rejeté ma prière et qui ne m'a pas retiré sa bonté. Ezali très important. Soki Biblia ezali kolobana biso que le Seigneur ne m'aurait pas exaucé, mais Dieu m'a exaucé. Il a été attentif à la voix de ma prière. Béni soit Dieu qui n'a pas rejeté ma prière et qui ne m'a pas retiré sa bonté. Tozali toujours na même lancé. Na o etali restauration ya bomo ya moto. Nazotonda nzambe mingi koyoka moto aza capable ya koloba ete Zambe ayanoli losambo nanga. Ayokaki mongongo ya mabondeli nangai. Zambe apambolama. Abwakaki
losambo na nga te. Alongoli bolamu na ye kati na ngai te. Eza losambo moko, ezali makomi moko, o ezotalisa ke moto oyo ayebaki Nzambe na mozindo. Moto akokaki ko sala losambo alolenge ya boye te. Moto akokaki ko sala ba déclaration ya boye te soki ayebaki Nzambe na mozindo te. On a lobaki ne bandeli, ezalaki kaka introduction. Mais oyo tozali ko avancer. Na oyo ko talisa moto esengeli vie na ye amona changement ezala changement moko ezali total. Mais keba na kati ya changement total, na kati ya processus wana oya restauration na vie ya moto, na kati ya transformation wana na kati ya vie ya moto, Nzambe azali na projet ya malamu pona moto wana. Depuis ebandeli, avant yo botama, Nzambe abongisaki projet malamu pona bomoi na yo. Projet ya malamu, projet ya mabete, pote vi na yo ezala malamu. Mais natondi Nzambe koyoka losambo, koyoka déclaration oyo. Seigneur ne m'aurait pas exaucé, mais Dieu m'a exaucé. Il a été attentif à la voix de ma prière. Béni soit Dieu, qui n'a pas rejeté ma prière. Oh, qu'il soit loué. Et qui ne m'a pas retiré sa bonté. Et mon animal était motoyo ayebaki Nzambe na solo. Motoyo asali losambo oyo. Aza moto moko Nzambe akutanaki na ye. Aza moto moko akutanaki azalaki pena ba épreuve po akoka kosala ba déclaration ya boye. Alobi Nzambe na ngai ayokaki mongongo ya losambo na ngai. Nzambe apambolama. Moto ya ibaki Nzambe na bosolo. Moto ya azalaki nani? Moto ya azalaki ekelamo ya Nzambe. Nzambe moto akelaki ye. Nzambe azwaki souffle de vie atiaki na kati ya bomo ya moto oyo. E moto ayebaki ke soki nazo tambola na mokili oyo ezali mobele na makasi ya Nzambe. Soki nazali kopema ezali mobele na makasi ya Nkolo Yesu. Soki nazali koloba ezali na mawa ya Nzambe. Ezalaki na devoir na ye, ezalaki na responsabilité na ye ya koyeba kopesa Nzambe merci. Bien qu'azali ko traverser ba moment beaucoup difficile. Akoye kozana na position moko ya attente ya réponse ya losambo na ye. Mais motoyo ayima kite. Motoyo alela kite. Motoyo alakisaki faiblesse na ye te. Yango cher bien-aimé dans le Seigneur. Soki ozali devant adversaire na yo. Jamais okoki kolakisa faiblesse na yo te. Et pourtant, et l'autre adversaire na yo zobosana. Et si ka makasi na yo ezali, et si ka faiblesse na yo ezali. Azoyebe ete, et si ka faiblesse na yo ezali, et si ka makanisi na yo ekei mingi, et si ka makanisi na yo eza koveye. Et mon adversaire na yo akoki jamais kolonga yo na faiblesse na yo. Parce que kuna ne ofandi ozali koveye ke okoyisa mate. Po moto nyonso ayebi ke oza faiblesse nanga, oza pe makasi nanga. Moto jamais akoki koveye sur force na ye. Po force eza déjà force. Force ezobundela ye déjà. Mais côté faiblesse na ye, keba. Côté faiblesse na ye, akobunda kino na suka. Côté faiblesse na ye, aza koveye ngo butu na moi. Côté faiblesse na ye, ne a concentrer énergie na ye nyonso, na ba ressources na ye nyonso. Pote aumela na kati ya bitumba wana.
Pour atteindre sa force naye, na kati ya faiblesse naye. Yango moni nzambe na bomoi. Abundelaka. Batoyo ba se retrouver na état ya faiblesse. Nzambe na bango atelemaka. Nzambe na bango abundelaka bango. Nzambe na bango asalelaka bango. Pona nini nzambe asalelaka toujours moto. Soki moto azali reconnaissant pa ya nzambe. Ndeko muso akoloba osali na nzambe. Pourquoi ozo répéter reconnaissance tango nyonso? Relation na biso na nzambe eza relation moko eza réciproque. Nzambe akoki kosala yo bolamu te atala yo na miso ozozongisela ye mabe. Soko osali nzambe mabe yeba ete nzambe na retour na ye aza nzambe na mawa mais azali nzambe na mawa oyo bato bazo reconnaître ba faute na bango. Bato oyo bazo reconnaître bayebi komikitisa. Bato oyo bayebi ke tozali bato. Moto nyonso nzambe akela azali na moment moko akoki kozala faible. Mais faiblesse wana ekoki kotinda yo te olongwa liboso ya nzambe. Molimo Monsanto azali wana pour encourager yo na tango o se retrouver na moment moko ya adversité. Chers bien-aimés dans le Seigneur, Nzamba pambola bomo ina yo. Komitungisa te. Kobanga eloko te. Nzambe akosala même na dernière minute. Peut-être au mituni Nzamba azali wapi. Peut-être au mituni Nzambe skazo yo kalosambo na ngai. Peut-être au mituni pourquoi bato oya lolendo, bato oya mitema mabe bazali ko prospérer, bazali ko dondwa, bazali ko beta tolo ke bango ba réussir. Mais Nzambe alobi na livre ya Malachi atalisi biso ke botika komitungisama. Ngai Nzambe na kosala différence entre oyo bazosalelanga na oyo bazosalelanga te. Oyo bazosalelanga na bosolo to oyo bazosalelanga na bosolo te. Indice ya liboso okoremarke na moto asala nzambe na bosolo okomona na kati ya bomo ya moto wana aswetaka toujours bolamo ya bato mosusu, aswetaka toujours progrès ya mwana na ye ya molimo, aswetaka toujours avancement ya bana na ye, aswetaka toujours kokende liboso ya moto nyonso oyo nzambe atie liboso na ye. Yango tolobaki la fois dernière poto se répéter que moto asalaka moto bolamo aswetaka moto ya asalele bolamo akende liboso. Jamais akoki kozala na makanisi ya mabe. Po soki moto wana ake liboso un jour ekopesa ye objet moko, ekopesa ye sujet moko ya louange, ya adoration, ya kokumisa nzambe, ya kozala fiere ya kolobake na nzela na ngai nde nzambe asaleli ye. Ezali lolendo te ya koloba ete na nzela na ngai nde nzambe asalele moto oyo. Ezali lisumu te kolobake na nzela na yo nde nzambe atomboli moto moko boye. Mama moko boye azali koteka na marché, azali koteka na marché na condition moko ya passe, azali kotika biloko moko otali omituni bénéfice eza nini, capital eza nini. Mais na pasi na ye wana alobi ote ngai fona soutenir moto oyo, il faut na soutenir moto oyo, il faut koma moto monene na kati na vie, il faut atombwama na mike mike wana azoteka alobi te ngai fona soutenir ye, ngai fona sala nyonso akende liboso, azo soutenir ye na mosolo na ye, azo soutenir na losambo na ye. Moto wana jamais akoki kozalaka motema mabe te.
mama wana azoteka na marché akozala motema mabe te azosala yango parce que na motema na ye azwi une décision ke moto oyo akoki kotikala boye te. Tokoki kozwa exemple moko boye oyo bandeko nyonso na mokili mobimba bayebi eza na mosala nzambe moko boye na Corée bino nyonso boyebi bana na nzambe surtout mosala nzambe wana periode moko abelaka makasi akomaki kosanza makila pauvreté atakaki ye makasi souffrance ezalaki makasi mais eza na bato bareligieux eza na bato oyo bazalaki pembeni babi mosala nzambe oyo aza na komikitisa makasi ye aza na mobangi ya nzambe makasi ye vraiment aza na nzambe. Pourquoi balobi eke aza komikitisa makasi aza na mobangi ya nzambe mpo bamoni eke moto na nzambe oyo aza na kati ya pauvreté. Pauvreté lelo ekomi synonyme ya sainteté. Mais je vais vous dire quelque chose. Pauvreté ezali élément moko ya mabe yango nde ezobota bagere ebele lelo na mokili. Ezali outil, eza élément moko Satan aza koutilize po aboma mokili oyo. Okoki koidentifie mutu te na komikitisa na ye te na plutôt na kobanga nzambe na ye te à cause ya pauvreté eza na kati ya vie na ye. Mais mama oyo na koteka na ye na marché alobi oyo tata oyo mama oyo il faut na soutenir akende liboso. Chers bien-aimés dans le Seigneur, mama oyo lobi akokoma ndoki te. Il fallait tango wana aza koteka na wenze olobake nakoki kozwa mbongo mama azoteka na wenze aza ndoki okoki koloba bongo te. Il fallait tango wana oyebanaki nanu te olobake na kozwa mbongo oyo te. Mama wana aidaki okende liboso. Mama wana asalaki nyonso azali kolala na mabele agiraki alobi ngai fona mona moto atomboma elosambo ya mama wana koteka na ye wana na wenzi amoni mpe resultat na losambo oyo ye asalaki ya mibale mpona kosukisa deuxième témoignage oyo nazwaki. Mosala nzambe ezalaki basi oyo bazalaki koentoure ye bamama wana bazwi une décision po babondeli bamoni résultat moko te. Mokeli abandi kobelela nzambe na nkembo nzambe na bomoi tolingi tomona changement emonana na kati ya vie ya moto oyo. Mais eloko nini yango esalamaki bamona babondeli kaka toujours résultat te. Bamoko na bango alobi te tokata basuki na biso toteka tokontribue na kati ya mosala oyo ekende liboso. Révolution ya liboso esalamaki na etongana na kati ya mosala wana ezalaki bamama mutu batelemaki bazwaki courage bamilongoli fierté na bango. Suki mpo na mwasi eza fierté mpo na mwasi. Me balobi ete dignité na biso tolongola yango toteka yango mpo tomona ete moto oyo azala esu na soni te kombo ya nzambe efingama te. Bamama wana basalaka mabe te bango nde basalaki ke oyo ezali lelo la plus grande église du monde. Toyebi te soki ekomi la deuxième, je n'ai pas de précision, parmi la plus grande église du monde. Mosala nzambe wana ase rappelaka toujours na livre na ye akoma makambo bamama wana basalaki akoma bolamu nyonso oyo basalaki. Soki oyebi komba mosala nzambe wana te, please contacte ngai na koyebisa yo wana bakristo nyonso bayebi yango. Ezali na Corée lelo soki lelo exemple monene ya fierté ya église ya nzambe dans le monde eza église wana. Chers bien-aimés dans le Seigneur, bolamu etikalaka bolamu. Nzambe apambola bino nasengi na technique koka kopesa biso break na publicité. Tozozonga lisusu
Chers bien-aimés dans le Seigneur, Kolonga devant télévision na yote. Zambazo sala. Dieu soit loué, chers bien-aimés dans le Seigneur. Tozali kaka toujours na maloba na Nzambe. Maloba na Nzambe esalaka toujours mosala na yango. Tomoni ki ba mama na ba soutenir mosala ekei liboso. E moto oyo ayebaki kozala reconnaissant. Ayebaki kotombola bato basali ebolamu. Ayebaki kotombola mosala bato oyo basalaki. Oyebi te makambo mosusu, basakrifise mosusu oyo bandeko wana to ndeko wana asalaki. Mosusu oyebi te sakrifise yango lolenge esalemaki te. Mbala mosusu okomona mutu a privé même, à se priver même lui-même pona nini asala en sorte que rêve na ye ekokisama. Rêve na ye eza nini? Moto wana akoma bien na vie, moto wana réussir, ou bien aide moko moto akoki kosenga songanga na likambo oyo. Omoni likambo yango eza na bariske ebele, olobi komitungisama te na kosunga yo na kosalisa yo, me kotia loboko na yo na kati ya likambo wana ebalukeli yo, likambo wana ekomi bololo mpona vi na yo. Yango tokeba na ntango oyo tokomi na mokili oyo na lelo, keba bikota na makambo ya bato, bikota na makambo oyo ozo comprendre te, bikota na makambo oyo molimo mosantu akonvaincre yo te, bikota makambo ozo comprendre mutu na makolo te. Okokota na kati ya likambo wana okoya ko se faire salir pour rien. Bible elobi ete ne participez pas, vous participez na péché d'autrui te. Likambo moko okanaki te, motema na yo malamu yango ezomemela yo toujours makambo ebele. Me yoba kososola mbala oyo okomprendre ete eza moto nyonso te na vie nde yo fo tendre loboko na yo. Eza moto nyonso te na vie nde yo fo accorder faveur na yo. Po Bible meme elobi ete Nzambe na biso, Nzambe na Abraham, Nzambe na Isaac mpe Nzambe na Jacob, aza Nzambe asalaka faveur na moto ya alingi. Asalaka faveur na moto nyonso te, asalaka faveur na moto ye alingi. Moto oyo Nzambe alingi eza moto oyo Nzambe ayebi malamu. Nzambe asa cheke ye bien, Nzambe asa moni ye malamu, Nzambe asa comprendre likanisi na ye, Nzambe asa yebi ye malamu ke lobi akozala boye to akozala boye te. Chers bien-aimés dans le Seigneur, Bible elobi na biso na kati ya livre ya Proverbe chapitre 27. Proverbe chapitre 27 elobi na biso boye. Bible elobi na biso na Proverbe chapitre 27 verset 12 elobi boye. L'homme prudent voit le mal et se cache. Le simple avance et sont punis. Moto aza prudent akalikilaka bariske nyonso,
atalaka toujours likambo nazotia motu na ngai, likambo nazokota, likambo nazosunga ndeko tele, likambo soki esimbi te, likambo soki emarche te, likambo soki mpe marche, moto olobi akowanga na nga te. Mwana na nzambe, il faut azala na esprit de discernement. Nalobaki la fois dernière, bana na nzambe, tolobaki la fois dernière, eloko moko ya motuya, que moto na vie na ye, esengela za discernement misato. Discernement, oyo eza naturel, oyo yo botama nango. Oyo yebi ko discerner, oyo yebi ko comprendre, mabe na malamu, oyo yebi ko comprendre que na kosala boye to na kosala boye te. Obotama nango. Ozala mo Kristo, ozala mo Kristo te. Ya mibale, discernement intellectuel. Oyo tanga na classe. Ofanda na baya classe. Professeur afongola o mayele. O comprendre makambo ya vie ndenge ezali. O comprendre makambo mosusu oyo mayele discernement naturel ekoki kopesa yo te. Ya misato tolobelaki yango te la semaine dernière. Ya misato eza nini? Ezali discernement spirituel oyo eza likambo ya molimo, le don de discernement oyo ezali guidé par le Saint-Esprit. Soki na mibale oyo okosami bongo ya molimo monsanto, moto akokosa yo, moto akokosa yo te. Alors tambola na mokili oyo avec beaucoup de sagesse, comprendre mawa nyonso te eza mawa ya kopesa faveur te, mawa nyonso te okota makambo ya bato bikota kota te. Milengela bajour oyo toza nango, les jours sont mauvais, les jours sont mauvais. Milengela mibatela nzambe azala na yo, même na ministère, même na mosala ya nzambe bapesaka mutu confiance, bipesa te. Esengeli otuna nzambe, esengeli obondela, esengeli otuna nzambe, est-ce que badirective nyonso nazozwa eza volonté na yo? Même na famille okoki kointroduire n'importe qui na kati na libota na yo te. Tozomona exemple ya bajuif, eza difficile pour mona juif a introduire n'importe qui na kati ya libota na ye sans que ayeba identité na ye te, ayeba ba origine na ye te, ayeba pourquoi aye akomi place wana. Kozala motema malamu eza eloko moko malamu, mais il faut un motema malamu na esprit de discernement, kotanda na yo maboko, kosecourir na yo, kosunga oyo koki kosunga, ekoki kobongwama, ekoki kokoma eloko moko ya bololo mpo na vi na yo. Elingi koloba te ke kokontinue kosalela bato te, kokontinue kosunga bato te. Nalingi koyebisa na pokwa lelo ndeko, sunga bato mais na esprit ya discernement, na baelema misato na pesi yo wana, na o misato na pesi yo wana, luka moyen o réussir na yango. Cher bien-aimé dans le Seigneur, okomona bato mibale bazoswana, mais bato mibale wana bazoswana, okotuna moto liboso apesi yo rapport, alobi asali nga babe asali boye, mais toboyi te, tuna moto mibale likambo yango ebandaki wapi, ou bien tobondela nzambe aintervenir likambo oyo, akolinga losambo te, akolinga moto ya mibale azala te, akolinga batuna te. Makambo yango ebandaki ndenge nini? Mpona nini? Otunaki nzambe te, odisernaki te. Yango moto oyo na kati ya Biblia, Bible soki ezoloba ete le Seigneur m'aurait pas exaucé, mais Dieu m'a exaucé. Il a été attentif à la voix de ma prière. Béni soit Dieu. Moto ya malamu yeyo, pona nini ayebi ke moto ya kosala moto bolamu koleka, koyeba moto koleka moto eza bobele nzambe. Ekelamu oyo aza reconnaissant envers moto apesi pema, apesi vie, asungi ye, moto asali ke azala.
Yango chers bien-aimés dans le Seigneur. Nazo répété likambo lisusu. Soki tokokota na 2016. Na esprit ya que moto asali yo bolamu 2016 zongisela ye bolamu. Et continuer kosala bolamu na esprit ya discernement. Discernement elingi koloba nini? Na kati ya discernement eza aveuglement te. Na kati ya discernement elingi koloba calcul. Ndeko moko alobi soki oza na esprit ya discernement te okosala calcul te. Mais discernement elingi koloba analyse. Esengeli oanalyse situation wana. O comprendre événement wana ekomema yo wapi? Ekomema yo wapi? Ekomema yo na libulu to ekomema yo na nkembo. Il n'y a que deux choses dans la vie. Où je peux ajouter trois choses. Soit likambo wana ekomema yo na libulu, soit likambo wana ekomema yo na nkembo, soit likambo wana ekomema yo na eta moko ya statu quo ya stagnation ozaka kesika moko. Chers bien-aimés dans le Seigneur, toza ba Kristo ya temps, toza ba Kristo ya génération oyo. Et Seigneur toza la plus éveillée koleka bandimi oyo tango ya église ya liboso. Bondimi ya tango ya lelo moto akoki kokosa yo te. Mosali ya nzambe ya tango ya lelo moto akoki kokosa yo te. Alléluia. Moto akopesa ba promesse ebele. Mais sima ya ba promesse wana azali l'esprit malin. Alinga manipuler yo. Alingi ba faveur sur faveur. Yango Bible elobi ete kobopesa biloko ya valeur na esika bokoki kopesa esika valeur te. Je préserve ma langue pour na koloba biloko mosusu oyo ekoki kovexe moto moko boye te. Mais na osala opréserve langue na na nguya molimo mosantu ke ndeko nyonso azwa message na ye. Toza na génération moko okomona même mwana moke ya 8 ans, ya 9 ans, presque le bas âge, il y a 10 ans, 11 ans, 15 ans. Mais au moment où on continue la génération moko, ils ont dit que tout le monde est devenu manipulateur. Tout le monde était, je m'excuse, la plupart des gens sont devenus des manipulateurs. Il y a provocati, il y a bandaki. Mais si manangwa bongoli, akomi motumalamu, akomi mosanto. Yende batu bazolo baki ete. Papa wana azalaka komi kitisa mingi. Maman wana azalaka komi kitisa mingi. Va même dans chaque communauté. Soko yoki likambo. Lukamu moyen yoka mutu ya mibale. Yango nezola kisa maturité ya communauté. Yoka ata moto ya misato. Yoka ata moto ya minei. Pour vérité, comme il m'a même dans 7e personne. Okozala surpris pourquoi na kota ki makambo oyo. Ozale kela mo ya nzambe. Ni pesa na makambo ya malamu. Kolinga ozala victime te. Maloba na nzambe talisi biso. Ke sengeli totambola na mokili oyo. Lokola aigle. Lokola lion. Tokoki kotambola na mokili oyo lokola bambeme te. Tokoki kotambola comme on ne peut pas marcher dans ce monde comme un agneau. Non. Si tu marches comme un agneau dans ce monde, tu te feras manger. Bakolia yo. Mais dans mokili oyo, yeba kozala la vision ya aigle. Oyeba ko comprendre makambo avant yango moko et faire comprendre yo. Ezali très important na tango tokomi. Sagesse ya nzambe ebakisama na kati na bomoi na yo. Yango moni moto yo. Soka alobi na Bible boy. Seke azalaki victime ya makambo ebele. Le roi David oyo toyebi azalaki victime ya makambo ebele. C'est un homme qui a fait trop de bien à son entourage. Mais
alobi na kati ya mokanda ya nzambe alobi le Seigneur ne m'aurait pas exaucé mais Dieu m'a exaucé. Il a été attentif à la voix de ma prière. Béni soit Dieu qui n'a pas rejeté ma prière. Moto moko te akosa yo te alobake nzambe abwakisi prière na yo. Nzambe akoki kobwaka prière na yo te. Nzambe akoki kobwaka losambo na yo te. Nzambe alingi yo osambela. Chers bien-aimés dans le Seigneur, tokomi kokende na vitesse nyonso. Tokomi na suka na mbula. Ba piège ezali ebele. Ba piège ya lolenge nyonso ekomi ebele. Okobanda nano liboso ba piège ya ba téléphone. Moto nyonso akomi espion. Société otokoti, c'est la plus mauvaise société depuis mokili ebanda. Sala keba na te otokomi. Maloba okoloba na ndenge ya malamu ekobalukela yo na ndenge ya mabe. Ya mibale, le diable s'est levé avec une grande colère. Pour témoignage ya bato oyo bazotambola malamu. Ya témoignage ya bato oyo bazosala bolamu. Akomisa bango bato ya mabe na miso ya akomisa bango bato ya mabe na miso ya bato. Keba tokomi na suka na mbula. Ya misato yekola oyeba banani batambolaka na yo. Bible elobi na biso na Psaume chapitre 1. Tanga chapitre 1 mobimba. Bible epekisi otambolaka na bato oyo bazali na témoignage ya mabe. Bato oyo bazali na réputation ya mabe sala keba bakoki kosuye yo. A moins que ozala na bango po te babongola mitema. Tomata mabe ekoki kobebisa tomata mabe ekobebisa tomata malamu. Depuis kalovanda na yo ozalaka na yo na témoignage ya malamu. Ofanda na famille na yo malamu. Ozalaka na yo na kimia depo ya na kati ya mboka oyo. Mais d'un coup, le fait kokoti na contact na bato moko boye songolo réputation na yo ebandi kobeba na manière moko koyi kondima ngo te. Mpo na nini? Eza erreur na yo. Motema na yo malamu ebomboli makambo. Motema na yo malamu elenge loba teke otambola na bato oyo baza capable bakoki kodétruire réputation na yo. Allons-y rapidement, chers bien-aimés dans le Seigneur. Nayebi ke bozolanda ngai na kombo na Yesu Kristo. Nazali ko se rappeler tango tozalaki kokola, tozalaka bana mike. Je me souviens à l'âge de 7 ans. Non, à l'âge de 7 ans, entre 7 ans et 8 ans. Mon père nous disait, Romain, quand je ne serai plus là, tant on a posé la ressuscité, na lingi, na mona bino loko la bana wanate. C'est quelqu'un qui avait une vision. Avec autant il s'appelle sur la danger ni na weza laki na mokili. Mais plus tard, tu peux comprendre pourquoi mon boss aza kokebisa mwana na yeke keba nzela oyo kozwa. Keba bato oyo ozotambola na bango. Keba na bato oyo osololaka na bango na telefone. Mokili eza ya kobeba. Mokili eza ya kobeba. Et surtout, soki oza serviteur de Dieu. Protège-toi. Ozala moyembi, ozala chantre. Ozala mosali na Nzambe. Fais très attention. Nous sommes dans un monde qui est devenu dangereux. Préservez réputation na yo. Motema na yo malamu ekoki komelela yo bangambo ebele. Keba. Ozala pe mosala Nzambe na mosala Nzambe te moto nyonso. Nzamba batela yo. Tokomi na suka na mbula. Bible etalisi biso moto alobi. Bible elobi na biso etalisi biso David alobi. Il a été attentif à la voix de ma prière. Sois béni. Sois béni, ô Dieu. Il a été attentif à la voix de ma prière. Béni soit Dieu, qui n'a pas rejeté ma prière et qui ne m'a pas retiré sa bonté. Alomoni ngabola mona ete. Abwakisi losambo na ngai te. Nzamba ya Israel aza nzambe malamu. Nzamba batela yo, loboko na nzambe ezala likolo ya bomoi na yo. Lelo totali yo,
lolenge nini ekelamu lolenge nini mokeli azali malamu soki okangami na ye na nzela ya losambo kokangama na moto ya mokili te moto akodecevoir yo quelle que soit fidélité na ye quel que soit sourire na ye. Delila atrahisaki Samson, Juda atrahisaki Yesu Kristo. Tomoni bato lolenge na lolenge bato oyo bazaki na intention kosala bango malamu bacrucifie bango. Chers bien-aimés dans le Seigneur, kondima te moto moko ta crucifie yo. Yo okokufa lokola Yesu te. Lokola Yesu akufaki lokola ye moko akendeki na ekulusa akufaki ndenge akufaki yo okokufa lolenge wana te. Akufaki lolenge wana po te yo ozala na bomoi, yo ozala na santé, yo ozala na respect, yo bato barespecte yo, valeur ezala kati na bomoi na yo. Nzambe abatela yo, moto abangisa yo te. So omoni quelque part, omoni moto moko bokotaki moto moko bosalaki eloko moko ayebisi yo ke likambo tokosuka na 7 apesi yo indisi moko oyo baza na discernement bakokomprendre ayebisi yo ke tokosuka na 7 après ser bilobilobi bokomi na 7 alobi te tokende ti na 9 bokei suti na 9 botini explication tokomi na 9 mpo na nini o te tokende ti na 12 mais il faut botuna ye pourquoi tolongwa na 7 tokomi ti na 12 kala mingi te tokolongwa na 12 tokokoma na 30 ti na 30 tokokoma 40 mokolo bokoya kodécouvrir pourquoi tokomi na 40 ekomi too late ekomi trop tard na ntango bokolinga boreagir yasa akomi moto makasi okomprendre eloko nalobi esprit ya discernement ezala na yo losambo na nga eza mpo na mangomba ya londres nzambe apambola yango nzambe asalaki mangomba mboka oyo ekende liboso baministere nyonso epambolama meilleur ministere ezalaka te mpe kotikala kozala te losambo na nga ezokende ya baministere nyonso yango cher bien-aimé dans le Seigneur nakosenga na yo soki olingi tokontinue programme na biso vraiment nakosenga na kombo na Yesu Kristo badetail bancaire yango wana eza na écran moto apesa bino akosa bino te parce que rumeur to spéculation moko ekosalema ke ekonte ya apôtre Romain yango oyo non natiaka compte na nga bancaire na écran te na déontologie ya mosala nazosala nakosala yango te. Cela ne dit pas que j'accuse les autres moto na moto ana ndenge na ye asalelaka mosala oyo me badetail eza wana nzambe apesa yo makasi soki osepelaka mateya oyo lobi lamuka na tongo nzambe asunga yo otia quelque chose na banke na oyo nzambe asimbi motema na yo na montant nzambe plus ozopesa montant élevé plus ozo étendre espace na biso nzambe apambola yo mpe nayebi eke nzambe akofaire prospérer yo na kombo na Yesu Kristo ezali apôtre Romain Chosola serviteur de Dieu na Europe Christian Center nzambe apambola bino na bandako na bino bozala éveillé moto akosa bino te bolamu nyonso soki oloni yango avec discernement okolinga lobi te bosoutenir nga mpe na mabondeli bosoutenir nga mpe na batelefone bokobenga ngai ndenge bomesani kobenga merci mingi surtout na bamama mpo na appréciation mpo na encouragement na bino nyonso nzambe apambola bino tokokutana mario eza koya esengeli tosoutenir evre oyo nzambe apambola bino mabolongo na se koloba moke kobondela mingi toza na suka mbula nzambe apambola bino tokopesa bino programme amplia na biso ya 21 jours oyo tokosala na mikolo ekoya nzambe apambola bino. Que Dieu vous bénisse abondamment, que la grâce de Dieu soit sur vous et que la bénédiction du Saint-Esprit soit sur vos vies. Gloire ya Nzambe et ya kosaisir bino na bandako na bino na kombo na Yesu Kristo. Tomona ni na mikolo ekoya. Tata na mardi prochain. Bye bye.
will last. Do you believe in the United Kingdom and its environs? Get ready for a divine visitation as Chris Okafor World Outreach Ministry, Cornwall, presents Festival of Solutions. Theme: Harvest of the Supernatural, Season 13. Ministry: Dr. Chris Okafor. Praying about cancer to be reversed. And this cancer, the enemy have projected it. If it manifests physically, there will be a problem. Because I see they will book it for operation. Yes, Are you planning to go for operation? I've already been